Ria. Vraiment, les petits mots. C'était na yo komi kose pelisa kocha mobimba angora braza pe Congo Kinshasa ba sepeli Abidjan ba kotarango Paris pe ba kotarango États-Unis pe ba komone Stitango et HP Media Stitango kitokwe www.ehpmedia.com Stitango kitoko na kotala ema Chansi Amani Pista Papa HP Media Sito ya Gayare HP Media Sita Gayare HP Media Sita Gayare HP Media Chansi Amani Pista Papa HP Media Ngalinga garanga HP Media Ngalinga garanga HP Media Ngalinga garanga HP Media. Chers téléspectateurs, Mbote, to Koutane Lususu, pour poursuivre ma solo Nabiso, il y a une interview et les caca, n'est-ce pas, chaque jour dans EHP Media, aux Alibongo chaîne, mon vraiment très très dynamique, au Kundola Kaka, chaque fois que EHP Media il est mbagaté. Les autres qui sont dans la gare centrale, les Abongo, na Katavila Kinshasa, na commune de la Gombe. Wapipai ba coiffeur bazoko ganga ba leli mingi ngana nalala kate na koleka bo frère bobo jigal mais nini lotika biso boye biso to kolela te batumsuka nde balelaka biso pe fo ba ko biso ti passe eleki biso bande ko na so ba coiffeur benga le coiffeur ambulant kala bazana ka installer na isika oyo wenza bikeko ezalaka wabi wenza bikeko kaka na gare centrale na place gare centrale mais le wenza bikeko existe à sauter place on a wenza bikeko et comment nango bisika moko boye basala moi lié moko moi site mo touristique o esala ke ba visiteur ba ka ko visiter liona à tout moment mais bande ko na ba bengana ki bango place wana ba koma ika na gare centrale na sima de bisika oyo to kona iko découvrir bango et puis bokoyoka bango bokoyoka souci na bango pona nini kolela na bango ya bango ba quoi faire tout se découvrir ensemble et l'on la vie tous les cas. Bon. Ataka twanga cha bunu sini.
Bonjour à tous. On a biso quoi faire à gare centrale. Bon, tout ça quoi faire moko ya tala. Donc misalo de ça là même na ba poto vraiment ils ont ba na miki musu bazo uta poto bazo ya kaka. Ah bisika tozali ki na gare centrale bisika ba chema yona. Mais marqué tous a négligé parce qu'à partir ya kuna balongoli biso donc to komi ko tepate paka to komi ko ba quoi faire en mbila moko boy. Donc bazo tcha biso pena ba quoi faire na valeur ba opesa biso pena valeur na biso te. Mais na misala oyo ndenge to bandeli yango na ba âge ba temps oyo to jina misala oyo to beti ba 15 ans so ba beti ba 20 ans pour ça musala oyo donc expérience ezali. Mais eloko moko ezo kamusa biso na mboka na biso net RDC mboka munene etondi na bato pe ba ko sunga biso ba homme fort ba ko pe ko simba tala na biso oyo po ekende liboso oleke tozala ke lelo ba to che biso wa ba bengani biso wa lelo ba bengani biso koto lobi to ke kuna donc bongo pena to se pela penate etange to ba quoi faire moko ya tala makasi souci na biso ezali ke ba konzi oyo ba ko sunga biso ba quoi faire pour lobby pe tozala na ba place moko ya bien parce que place oyo tozali vraiment bozo mona ba parasol tozala nango tala kaka mutasali 15 ans to 20 ans na kata musala oyo vraiment ko vivre boyete soko chemo eloko moko boya mwa bongo ba ko ya ba panzi biso donc nde toza boye ndenge kutu to sola kaka boye au mona un moment donné soka ko lungwe au mona ke tracasser ko sala mwa sakana te donc to va menacer na ba policier. Mais musala la biso on to sala ngo parce que ndé toza boye tozo contribuer na kati ya mboka misala aro to sala eza pena donc tozo komisa batu beauté donc muzanga ke ko bala ke ni mariage donc biso to sala bon que non ba mona na miso batu mais to a négligé to senga partenariat na bae oyo ba moyi ke non misala na biso oyo ba ko sunga biso ba konzi o ba ko sepela ba sunga biso po musala na biso ba pesa ngo valeur na ngo ndenge sengeli yango omoni ke musala na biso oyo toza pena négliger makasi art na kata mboka na biso ba négliger biso ba artiste mais tona ba artiste makasi nde toza awa siko to ko kende wapi so ba négliger biso na mboka na biso moko po to lingi mboka na biso to beta ba art na kata mboka na biso ya kitoko po ba tupe ba mona ke non RDC toza na ba artiste ya makasi. Vous êtes différent na coiffeur ya sous d'autres cieux. Non, tout ça différent. Au contraire, écoute que biso musuto leka bango parce que bango batiliza minga tondese. Mais ngana ko beto art na maboko, na ko salo pena ballon pena na kata mutu na maboko kaka. Donc tout ça différent là. Oui, ceux qui ba baza étranger, ceux qui ya biso to benga bango patron, to ko envier bango mais tandis que tout ça art moko to sala. Tout au contraire, écoute. Disons bilo ba coiffeur ya République démocratique du Congo. Précisément, il y a gare centrale, vous êtes négligé. Oui, tout ça peut être négligé parce que n'écoute tout ça, nous, awa, tant encore de personnes au Congo, vraiment tracasser que ça la mort et au saranate. Tu vas peut être négligé. Tout ça, on va continuer à mboka, ceux qui vont soutenir biso, on a moussa dans la biso oyo, ils ont peut valeur dans l'ondeng sengeli. N'est-ce pas vous êtes responsable? Tout ça va responsable, tout ça donc tout ça la bana, donc n'etinga la bana misa tout, donc biso nyonso tout ça va responsable. Donc musalo ndé désolé. Oui, musalo désolé sabana, musalo ndé mutu tangi sabana, donc musalo ndé pesa na kega ndingo moninga ka bona telema. Ida pona musala oyo. Ça musala oyo donc musala musala ko sala ezate. Poso na kena ba musala na biso mususu ka o ba pesa ko bambongo moko boye est insuffisant. Donc yango moni ke musala ngana lingango makasi. Nazo luka ndé bato ba ko soutenir biso na musala oyo ko ekende liboso. Merci. Oui. Oui, papa, bonjour. Bonjour, les grands presse. Donc, quand il y a la gare centrale, on a édité on a édité Moussalo au Bandango na Mbulani. Bon, Moussala oyo bandi bomwana, mais la gare centrale là on a bandi depuis 90. Depuis 1990. Oui. Donc la gare centrale, tout le bâti côté aux équipes Wenzabi Keko à l'époque. Oui, na Wenzabi Keko wana, na marché d'arbre, tout à coup vivre wana. Mais pour le moment, marché va bien gagner yango. Alors, bisope tout à vivre na passima marché. Marché le coup de koufa, bisope na vie comment passe na musala ya coiffure puisque tout coiffé na libanda ba soda Rolanda biso. Alors, yango mo tout senga na batamalamu. Oyo ba oyokela biso mama na ba domaine oyo. Surtout ba na poto bino bato boyebi vie ya Kisasa na vie Europe Kisasa da passe mingi.
yango tosengi bino bana poto botala surtout babiso ba maestro oyo tala bambula toza nango ba projet nyonso se kotaki mai puisque 5 chantier ye pona ko benga na biso ba tozoteka na balabala ya moni moye écoute ya kosala ezati bon numéro na nga ya contact na 081 224 72 17 alors 081 224 72 17 alors to beti sete mingi na bana poto mais ba mvwa matu bali na kata Congo oyo bato bien to komela ba gouverneur ba mona biso pamba tala kaka toza pe ko gérer bato na kata milieu pe na kata RDC wa na centre ville tala ka kwa futo ko fa bato mais retrouver les amours que peut se to ko fa ngo libanda yango to installer on peut na place moko bien mvwa manyoso mona poto oyo ko sepela aider ngai tala kaka marque système présence physique to ana ngo donc il faut soutenir ça va. Biso tozali ba coiffeur à gare centrale. Tozaka kolela vraiment na bakonzi oyo baibike biso za ba coiffeur tozotelinga na balabala mais tozana ba problème ou difficulté pona ba mbula o ezobeta ba parasole ezate cadrement ezate on toza ko senga na bato ya motema malamu basunga biso ba installer biso lokola ndenge côté ya ba victoire ndenge bazo cadrer bango biso pe to ba maison pe to ba maison d'espace moko ya bien pour que tous ala bien pour tout ça la musala kitoko to moni place musu to gene ko bikela ezalité so lelo musala yango yo esimbité bambula bakile ba nikela bambula ba nukula bambula zo polisa bango zo mona ke eza ko pepisa so musala yango to za ko senga vraiment o ba nyos balandi o ba sepela kana biso pe ba o ba ko faka pe bango na salon ko la biso boy en tout cas ba soutenir biso en tout cas tout ça soutien pour tokende liboso musala o nga na ponande yango na papa ya bana 6 ya na papa na 6 ya na baolala nzala donc ezala mato donc ezosenga vraiment batia biso mana ndenge esengeli ke bacadre biso souci na biso ma yango wana songo zwanga 09 72 59 70 60 09 72 59 70 60. Tokolo basunini bino moko bolandi mbela ya ba coiffeur baleli mingi tosaka na kata vie socialité na tant tout monde muninga baninga bazo souffrir tosani tolobela ngo peto ko lakisa ngoti ndenge to lakisi bino pe lelo ba coiffeur ya ville ya Kinshasa précisément na kata ya gare centrale eza na commune ya Gombe baleli oyo monike ya osana motema malamu ya ko soutenir baninga parce que kozana ba coiffeur misusu ba salela ba peut moi parler moko boye ce qui me voula et beti va se couvrir vous comprenez pour voulez ko beta nango il y a danger pe mais ceux qui ba kilia ba na kati obédissent au moins que non muta ko gagner ça coiffeur mais ceux qui me voula et beti et que mutoza libana net pour ba place to kuti bango wana ozoma moi para soleil moi para pluie moko betoboka et sa propreté on bana mai bazolela et puis ba tracasserie les kitoko mwana mai akobanda osala bu muto ya kangie muto ya bengani oh parmi bango ba responsable bazali
bana garçon oyo bazana bana 10 bazali bana 6 tiko kitana se bazali bo yebsanga soko yo kangi to po bengani isa manka gagner pona ye olesa libota na ye nini yango to sengi na bato ya bonne volonté o monike akoki pe ko sepela ko soutenir bato ya motindo wana et ça la bien tozana bandeko na poto tozana bandeko partout bipai na bipai bino côté bokenda bo ape na vie o ya lolenge na bino parce que lolo ndenge na so ba to ba na vérité to belango na poto lelo mutu lokola coiffeur c'était patron coiffeur o coiffaka batu suki na poto soko na Kinshasa ba benge patron vrai ou faux vrai na lobi na place na bino nazana mingi ya kolobate to komi na suka émission Joël Kudinga na kata London basalamu ya trop yo ebika misa na ngai évangéliste présenteur des millionnaires David Lokanga Otepa basalamu ya trop Pini tiene pacha les boss na kati États-Unis d'Amérique yaya matosi nde sala mutu yo yebi boule boss de boss le PDG Nikedo Kiawete na kati Suisse basalamu numéro yango wana bengaka numéro chroniqueur kitoko o nyi sopa monique no to tangi komboneti ezaki ke no to tangi yo te pona nkote nambere yango wana soko lingi relation to beta masolo kitoko nambere yango wana benga to yamba biso za so ba orgueillete on est là pour vous on fait le service de la nation donc musana na biso to pona nde yango to kufa na micro vous comprenez en tout cas bande ko balandi ya IHP Media bolemba biso te musala ezo continuer to bosanité ko pesa mbote na negyo lemo ngana bien que le nécessaire vous comprenez na bien que surprise po yene mutasala soka ba surprise masa na nerio nzamba pambola masa na biso équipe bumba mwaso azo simba supervision ya mikolo yo netika ka netité mais na ndenga propre ba image pe propre le sako. Merci beaucoup. Maman gênée, maman conseillère, maman nanga, voilà maman nanga, na tuti tolo. Ata lelo na zuite lobi na kozwa, mabende liwa wana ekomi trota, la patience paye et rentable. Papa Nabiso, Ido Amani. Merci papa. Ndenge balobaka. Mon général, yayo angwana. Tokolemba te pona ko pesa ba information mikolo nyoso de manière à ce que to meka pe ko renflouer caisse ya IHP Media. Tokolemba te. Botika la malam. Ria, vraiment, écoutez-moi. Site na yo ekomi kosepelisa kocha mobimba angora braza pe Kongo Kinshasa basepeli Abidjan bakotarango Paris pe bakotarango États-Unis pe bakomone aye sitango EHP Media sitango kitokwe www.ehpmedia.com sitango kitoko na kotala ema Chansi Amania, Pista Papa, EHP Media, Sito ya Gayare, EHP Media, Tita Gayare, EHP Media, Tita Gayare, EHP Media, Chansi Amania, Pista Papa, EHP Media, Ngalinga Garanga, EHP Media, Ngalinga Garanga, EHP Media, Ngalinga Garanga, EHP Media. Ngai na